bandeko boye imalamu na émission na biso ensemble parlons-en. Ensemble parlons-en ezali émission polémique te. Ensemble parlons-en ezali émission ezali kozongisa biso na kati na nzela. Eza kopesa biso mayele bwania. Bandeko mikolo yo tovandeli mboka Congo, tovandeli nation na biso congolaise. Po yango ezali héritage na biso oyo mokeli ya likolo na se apesa biso. En tout cas, yambonga na kota na kati émission nanga nalingi vraiment na senga merci na batoyo bazalaka fidèle na émission na biso onzamba pesa biso pema na bomoi oya pesa biso makasi ye wana nde tozali ko remercier déjà en premier lieu pe tozali koloba lisusu merci na maman Marie Rouf na Melin, merci na Madeleine de Jésus, merci na maman Augustine Massamba, merci na maman Anisalou, Fredine Toya, le mari de maman Sidonie, Tolobi merci, merci na André Gonda, Mobala Bato maman Sylvie, Tolobi merci, merci na Deborah Kadelko, Tolobi merci na maman Jolie. Tolobi lisusu merci na Anissa lo Tolobi merci. En tout cas tozoloba merci na Eben Oyo Azali moto pe abonde la rapport na biso ensemble parlons-en et que liboso. Tolobi merci na Gidil Mafuala na Françoise Fuala na Mboka Bundes Dide Mfinda Mboka Bundes. Tozoloba merci merci na bato batala kabiso en tout cas de près ou de loin bo assista kabiso bo soutenir kabiso na bémission na biso tosaka en tout cas tolobi merci merci na bandeko ba utaki kolanda émission oyo na utaki kosala en tout cas na kotia émission nanga millinette nanga parce que na lobaka bato nyoso balanda kabiso en tout cas tokozanga raté kolobaka na bino merci parce que bopesi biso litoi na bino en tout cas bolandi biso tolobi topesa bino ata merci hein po bosali biso confiance boyebaka kotalaka émission pe boyebaka kokomantaka yango tolingi topesa bino mbote na bato balandaki biso dernièrement donc tomoni déjà maman Eben ilosono azalaki wana ye penza ndeko nanga donc voilà nzamba pambola yo maman Chimène Menguzizi tolobi merci à toi tolobi merci na maman Jolie maman Annie Salou tomona ki déjà tolobaki na déjà merci merci na maman Deborah Kadelko en tout cas tozo remercier bino pour la fidélité na bino na émission yo ensemble parlons-en en tout cas bosa biso bien tango bino boyaka kotala pe boyebaka ko commenter en tout cas na lobi. Un grand merci à vous. Merci beaucoup. Merci pour votre soutien. Merci, merci. Que l'Éternel et Dieu Tout-Puissant vous les rende au centuple. Tozali kokende kolanda émission na biso tout ça là émission na biso otomoni lelo en tout cas et sepelisi biso makasi komona bana na biso ya Paris batelemi bazali kokende koluka libération ya nation na bango hein en tout cas esali malamu mingi penza nalobaki na bino na kokende marche pe na koyeba koya kosolola na bino après marche oyo na uti bandeko na sepeli po na moni bana na biso ya diaspora baza penza conscientisé baza déterminé pour être nation na bango ezala libéré nalobaki naya na salle émission na baina vanda nanu na utaki to bandaki na basi en tout cas to sukisi na nation na sepeli na raisonnement ya bato na sepeli na comportement ya bato basali na nzambo bazalaki wana en tout cas tobi merci un grand coucou à maman Rema Sabaote Mimi Mavatuku ye penza azalaka la pointe soki balobi penza marche azalaka toujours wana donc azalaki wana na molongani na papa Emma Katalai tozalaki wana la pointe toyebaki ko représenter basali na nzambe surtout o ezali celle de la terre bayembi na nkolo na kati ya mboka ya Paris. Donc voilà na lobby merci na bandeko tokutanaki na bango maman Madeleine de Jésus pe akendeki kotelemela bato yo bayebaka kosala mabe po na mboka parce que ça héritage ya bana na ye donc voilà totelemaki esengeli na biso tozo sambela
tozo telemela pe o ezali makambo ya mboka to bundela mboka na biso po toza nango mibale te eza kaka moko mboka ya Congo démocratique. Donc je voulais honorer ma parole, je voulais honorer ma parole que je vous ai donnée précédemment. J'ai dit j'irai à la marche et dès que je reviendrai de la marche, je vous ferai une émission. Alors, nazolo baboye bandeko esengeli toyeba bitumba o eza na mboka na biso ezali Félix ye moko te. Donc makambo na lobi mungu na koteli biso na kati ya ndako na biso na lopango na biso tomoni ke moyibi akoti mungu na akoti pe abandi ko sakaje abandi ko sala mabe na bandeko na biso na ba mama na biso akotaki na kati ya lopango biso na moma oyo tozate toloba Félix yondo tikaki porta ko fongama omoni siko moyibi akoteli biso te eza nano to bundisa moyibi wana mungu na wana to bimisa ye na kati ya parcelle tango to kanga parcelle ne to komi koloba siko Félix omoni poni otikaki porter ofonga matala ndenge mungu na koteli biso nde comportement biso ba congolais na minute photo za nango to ko za na comportement ya accusation te. C'est vrai que to yebi que batu boy ba sali mabe batu boy ba zongisa mabe, mais pour le moment nous devons être unis et forts. Yango no moni même ba sali na nzambe sengeli ba sala unis et forts. Pourquoi? Parce que ceux qui mutuna mutazo so bandimi na ye ba bondeli na kwa na bango yaya, ça ne va pas se faire. Alors, tozo bunda na bato yo bazali occidentaux, tozo bunda na ba nationaliste, tozo bunda na bato baza ko piller sol africain, notamment le Congo, tozo bunda na bango. Donc biso tokoza na distraction toto bandolo ba yo to salite. Toko tele mandenge bana Kinshasa basala ki en tout cas bravo les Quinois. Bravo na ba Parisien. Oh bazali diaspora congolais tolobi bravo ndenge bozo bima ndenge bozo telema pona ko défendre mabele o ezali ya bakoko na biso. Alors nangina lo baboye balobi gome kwei bazwi boye basali boye bazongisi bo bandeko to banga na biso te boyebi ngana sefiaka mingi na makambo na moni nzamba la kisanga na makambo na tangi na ba vérité onga na découvrir na lobaki boy ba prophétie ya kimbangu na bato balinga kotanga na linga na bato balinga basala ka ba recherche papa kimbangu asala ba prophétie pona mboka Congo. Papa kimbangu asimba mboka Congo yango moni ba congolais o bazo bunda kuna na front bazana ba arme te o esengeli ba tenir tête mais bazo sala musala o ezali ke na bango moko ba Rwanda na bango moko mindele bazo mituna bato bazo sala ndenge nini sikoyo avanga na kota na koza molaite na kozwa kaka peut-être 20 minutes lobi po mikolo nyonso to bandi ko vandela makamba Congo lobi lokola dimanche na linga penza te ko sala lisusu dimanche. Na kopesa bino ba raison pourquoi parce que photo e baka ko no honorer sabbat ba juif basala yango samedi basala te ata kutu ndeni bafungola ba boutique na bango te. Donc normalement pe biso ba vrai juif fallait tous à la bongo mais lokola ba ya ko changer biso même ba calendrier na biso yango bomoni na décida chaque dimanche même ko lamba na lamba ate na lamba bilo na mingi samedi dimanche na yebika ko lia na chauffer na lie na comment vraiment ko éviter même ko somba na bande ko musu ba ko lo bananga ka maman gel na même ko somba na comment ko éviter ko somba dimanche. Donc nazo sale la mibeko. Donc voilà ndenge bakimbangise balba na bango bolingo mibeko misala photo sala papa kimbango atikela biso devise wana bolingo mibeko misala. Donc ifsengeli tozala tozala bato moko tozo tosaka même to honoraka mama nzambe tozaka égoïste te tosenga kanzambe soki nzamba zo senga biso topesa ate. Donc voilà nangana loba makambo ezoleka na est nazo yokisa bino élément ndenge na lobaki na bino na koyela bino ba élément et nazo yokisa bino to yokata élément moko ou bien mibale lundi na koya na émission to koyeba ko sala émission bino nanga na oyo bakotiela bino ba vidéo o esengeli pour te to comprendre ndenge ni to ko procéder
pe ndenge nini tokoki ko se comporter vis-à-vis ya bamakambo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso congolais. Natiela bino voice. Alors, bato mosusu peut-être poser ma question. Maman Angèle nani yango azoloba voice yango eza nini? Voice oyo nangi natiela bino ezali prophète Jonathan. Prophète Jonathan, Nzambe avisitaka ye mingi. Nzambe alobelaka ye. Prophète Jonathan mikoloyo azali na Goma. Donc makambo ya Goma tango ekwei ekuti prophète Jonathan na kati ya mboka Goma. Alors na mboka Goma, officier moko abengaki prophète Jonathan pona koloba na ye makambo ezoleka na place bazobundela bitumba. Balobi boy, bitumbo bango bazobunda bawazalendo. Alors bawazalendo baza banani pona bato bayebite. Bawazalendo bazali bato oyo babelelaka kimbangu, babelelaka nzambe ya bakoko na biso. Bozo comprendre hein? Bawazalendo wana baza ko se multiplier, baza ko se dupliquer. Donc yo komona msu wazalendo moko, wazalendo wana zo se multiplier na 20 personnes. Makambo bazo mona kuna yango wana. Alors, il est temps maintenant napesa bino témoignage oyo etindanga na lobelaka papa Kimbangu sans peur, sans crainte, sans honte. Pourquoi nga na lobelaka papa Kimbangu? Na opesa bino révélation boyoka nanu prophète Jonathan. Boyoka prophète Jonathan azo lobela bino makambo ezoleka na mboka ya Goma. Bozomona batu basala bango ba priva bango ba arme bazaka na embargo arme bakokende kobunda na bibundeli nini soki nzambe ye moko te. Lobi lundi na kopesa bino verset biblique à l'appui parce que na tamboli mingi talaka to tamboli makolo de Bastille jusqu'à nation. Mais beaucoup na bato bakendeki marche wana na ndimite ke moto moko ayoki makolo passe parce que nzambe azalaki na ngambo na biso. Botala même temps au lieu que toza na malili makasi nzambe apesi biso température moko ezali supportable abimiseli biso na moi. Tango kaka manifestation esili bato baza na spiritualité, bato baza na ba sens développé, bakoki ko comprendre ce qui s'est passé dans la journée d'aujourd'hui 1er février na marche salemi awa na mboka ya Paris. To bani marche lokola temps ya printemps. To silisi marche kata to silisi marche nde malini ye. Bandeko Nzambe azana ngambo na biso soki biso to sali confiance. Nazala mulaite boyoka pasteur nani prophète Jonathan azo solo la makamboyo ba peseli rapport na front ya Goma kuna makambo zoleka ya ba wazalendo. Ba soda wana oyo na lobaki na bino dernièrement ke mama moko azwaki révélation. Papa Kimbangu aye koyebisa ye basoda oyo abimisaka na 1960 bazalaka 4 mais mbalo oyo abimisi plus de 30 basoda mikuse bane wana mikuse basala même pas 50 cm bane wana baza neti ba bébé mais bane wana bakoki kobalusa immeuble eza kaka ndenge moko bane oyo papi Waiza papi Nzoiba amonaka alotaka tango ale moloto azo sala musala oyo esengelaki congolais asala na vision na o ndenge nzamba lakisaki papa ale moloto alingi azo sala musala azo kwisa nzete moko boye. Alors bane wana bango wana kaka basoda Armageddon ya papa Kimbangu boyo kasiko makambo wazalendo bazo sala kuna to la d'après na bosana te na pesa bino témoignage pourquoi maman Angèle alobelaka papa Kimbangu sans retenir, sans peur, parce que je suis convaincu de Kimbangu. Donc, pourquoi on a lobby papa Kimbangu? Tolanda non prophète Jonathan. Boyoka. Je venais d'être en concertation avec le commandant en chef de Wazalendo. Donc, on a évité numéro nanga à Sokia Mondenganini. Il y a des témoins parce que Tisiko, militaire, ne baza Muribanda Kuna. Papa, la situation sociale à Goma, ça devient maintenant du spirituel. Est-ce que vous voyez que Wazalendo va se dupliquer? Donc, on ne sait pas comprendre. Au moins, Bazaki mi balé du coup, 20.
Je vous dis, ce ne sont pas des racontages, c'est dupliqué. Donc, c'est dupliqué, on ne sait pas phénomène ni sur les cas. Et M23, monsieur, je vais kufa bango, mon kobazo batena nyazo boma bango. Et oh, monsieur, ça qui a dit papa, dans 10 minutes, c'est là que comment on m'a collègue. Je vous dis, na Rwanda, kuna na nini na Gisenyi, wazalendo bazo bima. Colonel Ramazani a benginga skobi prophète. Makambo goloba kilobi, yango tozo vivra. On a binini ni sus papa. Alors, tozana ba wazalendo, tozo comprendre te. To vanja wa tozo bunda. Mais to moni ba to moko mikuse ba bimeli biso bo edineya ba lobi bo banga te bo beta biso masasi te. Po batindi biso nde pona bino. Ba lobi bongo ba lingwe. Ba bimeli bango les na côté à gauche ba c'est dupliqué. Ba zala ki 4 ba komi 40. Ba lingwe ba bina côté à droite ba c'est dupliqué ba komi 400. La situation est compliquée. Papa, je vous dis, le Congo a un vrai Dieu, un Dieu qui est vivant. Yes. Et tous ceux qui ont douté, tous ceux qui pensaient que non, bakoki kokota koya kosala baventure na Congo mandenge balingi, je vous dis, tango ngonga na nzambe nanga va mourir. Retenez le qu'on a joué bisabino, nanga va mourir. Papa, et ça c'est que nous avons souhaité kufa mutu, mais je vous dis que nanga va mourir. Pensamba aibi pourquoi permettre que ma colonanga nyata na est makambo oyo ekutanga na este nzamba ebi bobondela mingi mpo na biso vraiment bobondela mingi mpo na biso mpo makambo ezosalema à peine 15 minutes ou à peine 15 minutes bobondela mingi mpo na biso. Bandeko boyoki audio oyo ezali prophète Jonathan mutu alobi makambo oyo ezanga te. Prophète Jonathan, moto nyonso alandaka be mission spirituelle, ayebi prophète Jonathan, ndenge nzamba visitaka ye, ndenge nzamba lobelaka ye, surtout pour la nation na biso congolaise. En tout cas, prophète Jonathan, ya mingi aloba, et salema, petoza komona yango. Bandeko, oyo muto oyo azana ngambo wana, azoloba bobonde la kamingi pona ye, bobonde la mingi pona nation, bobonde la mingi pona armée na biso, ba wazalendo, o bazakuna, ba défendre, bomengo ya bakoko na yo, ya bana na yo, ya bana na yo. Alors, muto ndengwana, okomona sikoyo, apensaka même pas. Na mabonde lina ye atia sujet de prière pour la nation. Ba église mingi, bokomona batu bakobondela pendant 1 heure du temps, pendant 2 heures du temps, pendant 3 heures du temps, pendant 4 heures du temps, pendant 5 heures du temps. Bokoyoka même pas un sujet de prière pour la nation congolaise. Ba nation mususu o ba bengami ba Camerounais, ba Ivoirien, na l'église na bango, ba kopesa ba sujet de prière, to bondela pona nation congolaise bazali attaqué. Biso moko ba Congolais na mangomba na biso okoyoka tokobanda prière 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, 1 heure du temps, 5 heures du temps. Même pas un sujet de prière pour la nation. C'est choquant. Oyebi ba makambo susu nazomona penza do makambo yo o Bible no bakako fo nzambe aya alongola biso bekai na misu. Bande ko ngai lelo na omoni ndenge na songi na tikaki biloko na moto na lambi na silisi te lokola ngonge kokaki la utaki kolamuka ngonge mi kokelaki na bibo na kanga moto na kende na kosa marche na wa aussi après na tokisi kaka na ye na lobi na bona sala sauce na silisi nde na lié lelo penza na lié conscience na ngeza tranquille pona koloba ete na uto sala musala ya nzakomba na uto sala musala mpungu tulendo. Ça veut dire que na telemi na bundi comme un vaillant héros comme Gédéon, même si je n'étais pas sur place, mais ba onde nanga positive et bi ko sala ete ba ndeko nanga obaza na Goma kuna baza la fortifier parce que nous sommes ensemble, nous sommes de cœur avec eux. Tozo simba bangon maboko na bangon biso toza maboko ya kotomba mandenge Arona Miriam na Ir bazalaki kosimba maboko ya Moïse. Bandeko esengeli na biso bandeko to la mukapona naso toza na momi balete lelo penza na lié conscience nanga ezo pesa ngai esengo ya kolia na tranquille. Est-ce que yo na ndako na yo tango vandi na mesa ba servir yo biloko kolia ou bien yo moko lambi osilisi ole vandi ozolia biloko wana avec appétit du moment où bande kona yo na ese bazo kufa bon so ke zali na région na yo
neti ngabo na amu Congo soki ezalaki na Congo central soki ezalaki ezalaki na Kisangani oza Muswahili soki ezalaki na Equateur oza Mungala soki ezalaki na Bandundu oza Muyanzi bandeko est-ce qu'on ose à Kimia? Nous devons être unis comme papa Mobutu a dit tolingi Zaïre liboke moko lisanga moko toza na besoin to se soutenir toza na besoin ya ba makambo zanga tina te toza na ba makambo ya coach. Laisse-moi tranquille, va là-bas s'il te plaît. Je suis en train de faire l'émission, tu vas faire ça après. Toza na besoin to se soutenir s'il vous plaît. Toza na besoin tozala bomoko tozala batu moko o tozali ke to telemi pona mboka to lobi mboka ekokende te to telemi ba mindele pe batala baloba bato nde bazaboy bazali su bato to yeba kite nini kozanga biso to telemela bango ndenge pe ba Ibrahim Traoré ba telemela bango nini kozanga biso to telemela bango lokola pe ba Mali ba telemela bango lokola ba na Niger ba telemela bango to koki pe kosala ngo to kokufa te. Mais nous devons être unis. Alors, nangina peut savoir notre témoignage. Pourquoi maman gèle miezi? Peut-être beaucoup de maman gèle miezi, mais à sa messagère, il y a Christ. Assemble la que pas maman langi. Maman gèle miezi, à sa congolaise. Nangina lo banabino nakati ya kosambela. Nzamba yaka kolakisanga vision. Namoni lokola mokili esuki. Batu banzele za sute. Donc tozalaki enfermé. Ngai na mimona ki namona ki batu ebelete. Tozalaki enfermé. Na mimoni ngai moko. C'est comme si j'étais abandonné dans un on dirait moi savane moko on dirait désert on dirait enclos moko boye. Nzele zate na ebi place na kokende te. Mais tozaki deux personnes. Mais la personne qui était à mes côtés, namonaka kazala mbinga. Donc mbinga, mais na so monete, namona elongi na yete, namona yete do namoni na yebika ke nazana mutu moko a pembeni nanga. Sikoyo tozo luka nzele zate. Bandeko bomoni na range range ezaka ba mapangwa minene wana ezaka ba concession na ba États-Unis boyebi ba film bato batala ba film o ezaka ozomona range natali siko na suka range kona mosika namoni kabani siko na kabani wana namoni mutu abimi na kabani wana asali donc tcha donc lokola éclair mutu wana abimi akoti na ndako abimi. Nzamba salinga grâce na mone longi ya mutu wana. Bandeko makambo yo nana lobango te. Makambo nga na moni na zolo belabino nano moko na ngo lelo. Nanu na témoigner ngo te. Na moni tangu mutu wana koti na kabane wana. Bomoni na range nenge zaka batia moni timanda kumoko wabenga ngoni guérita. Mutu angwa koti comme l'éclair tsa. Nzambe suka salinga grâce na mone longi ya mutu wana. Tangu na mone longi. C'est comme mutu wana nga ami bomba. Tangu suko na tale longi ya mutu wana na mone longi ya papa dia ngenda. Mbala moko tangu na mone longi na ye na muto to salaki na ye to bloba to kangi kimbangu to poussane ti cri de secours en fait. Tolobi kimbangu tango toloba kimbangu na mona sikoyo nzela et se dessiner liboso na biso bomoni ba château de cartes ndenge zalaka bomoni ba château de cartes ça on voit tout le monde angoka na neti na ba film na ba film omoni sikoyo ba château de cartes et sali et sali neti moi très moko boye ekei et sali nzela molai nzela zanga suka tozomona suka te mais tomoni nzela se dessiner et se tracer nzela se tracer devant na biso poto lzwa nzela wana nzela ngwa tout droit et se placer devant na biso na lamuka boye ndoto na bi makambo nini onga na moni makambo ebele onga na mona
oyo esalaki nabanda kosala barecherche nabanda koluka nabanda koluka koyeba likambo mosusu oyo epusa ngai nabanda koluka nayeba makambo ya papa Kimbangu mukolo mosusu naobondela na chambre nanga nabondeli na silisi. Il m'arrive des fois quand je finis de prier nazaki à genoux tant on a silisi kobondela na fongo la Bible tant on a fongoli Bible avant na telema na ke kokutana na Luke 3. Alors naza na Bible nanga awate nanga na tanga na mukanda Luke na ke komona makambo ya généalogie ya Jésus kobanda na verset 11 babandi kolobela biso makambo ya généalogie ya Jésus babandi na suka kuna vers verset 30 ba 31 32 33 kitaka tina ba 37 kuna bazolobela bino fils de Mena fils de Sala fils de Matusala ngai natangi Bible ndenge bomo mesano ndenge natangaka Bible nalobi nakangi Bible na telemi sikoyo nangina bima na chambre na yoki lokola voix on dirait mutu moko azaki pembeni nanga ka ndenge na monaka mutu wana na vision o to belelaka Kimbangu mutu wana pembeni abinanga. Est-ce que comprendre makambo bato nyonso na betela yango lisolo soki na changer version bolo bananga ke mama Jeanne oyebiselaka biso boye to changer batuninga. Est-ce que au comprendre makambo uti kotanga intérieurement nalobi j'ai compris intérieurement pe kaka babinanga tu n'as pas compris relis. Le Saint-Esprit c'est une personne, c'est pas le vent, c'est pas un oiseau, oh c'est un esprit, non. Le Saint-Esprit, c'est la troisième personne de la Trinité. C'est une personne. Maintenant, on me dit, la personne que je ne voyais pas, mais d'autres, je sentais qu'il y avait une présence. Parce que, tu que ne koyoka ba voix, oh bandakomona ba lobi na osala zongisa, pour me la révélation, ça veut dire que vraiment il y avait une présence. Là où je priais dans ma chambre, il n'y avait personne d'autre. Mbalamonko, navandi nafuka lisusu te bolimbisi na mela mwa mai nafuka lisusu te bandeko navandi na mbeto na bibon natanga ngo na malembe pe na concentration pe na bososoli parce que Bible totanga ngo lokola arlequin te lokola roma te mais totanga ka Bible soko ofongoli Bible faut nous qu'on soit révélation na kati ya parole de Dieu. Faut nzamba pe so révélation. Nabi nzambe. Lokolo lobi ke na comprendre te. Siko nga na lingi na comprendre. Lobe langai oyo nga na comprendre te. Bandeko na bandi susu kotanga. Na zongeli lecture. Banda verset 1 tu kosil sati kutaka na batra et quelques. Bandeko tango na silisi na yoki siko voix tango na koma na sala nde place miso na ngai baki kofongwama. Généalogie de Jésus, fils de Sala, fils de Mena, fils de Matusala. Siko nga na bi tango na komi na Matusala siko lokola ba Mena wana Mena na sala ki penza attention te. Tango ka balobi Matusala. Malgré que na Matusala wana H eza na kati ndenge tomona ka ba Tshisekedi. Matusala wana pesa na H. Nabi o komba ba Kongoti. Na zwi siko na kaye nanga na Bible nanga na page ba page ezaka vierge ya Bible wana na komi Matusala no ba Kongo. Ti lelo soko yeko fongola Bible nanga komona ngo. Na yoki même voix elobi nanga pourquoi na kati ya l'église bate ya kabino généalogie ya Jésus oyo te bate ya kabino kaka Jésus fils de David. Bandeko na banga na kati ya chambre nanga na bangi
na remercier Nzambe. Nabi Nzambe mokeli ya likolo na se. Merci po ofongoli mayele nanga. Opesi ngai révélation. O na yeba kite lelo na yebi yango Nzambe ezwa lokumu. Nde yango bomone salanga rapprochement. Ya koluka koyeba makamba papa Kimbangu. Makamususu onga na mona. Oyo nga na zweli révélation. Na oyo nga na kutana nango. Na koluka koyeba makamba papa Kimbangu. Onga na yebi bandeko na kolobela bino lelo te. Mena yoki na moni ya mingi. Alors, tango Nzambe apesinga verset biblique wana. Na senga et d'abord merci parce que Nzambe a se révélé à n'importe qui te. Nzambe a lobela kape makamona na n'importe qui te. Na mi monaki précieuse devant Nzambe. Na lobi Nzambe et puis na komaki komi zongi sananzela bisiko na monaki ke na kokaki ko se permettre ba makamususu. Na mi yebaki komi pesa sous discipline davantage. Pour na lobi Nzambe azana quelque chose ya kosa nanga. Bandeko na yebisa Nzambe na lobi Nzambe yo pesinga verset biblique oyo. Mena lingi o memanga na boyebi mususu ponga na koka kobalisa verset biblique oyo na makambo ko banda koyebisa nga. Nde bongo bandeko na ngina kata wana pona kolobela bino nyonso lelo te. Na koma kisiko kokende ko fouiller na kati ya Bible kokende ko yeba kokende ko comprendre na kota ka ba réseaux sociaux na tiaka lito ipona comprendre pona yeba parce que Nzambe l'Éternel de Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Nzambe soki abandi musala na yo achemina kape asuki sa nga na benga ke chef à chantier. Ça veut dire que abandi musala na ina bomo inanga. Pe akoyeba kosuki sango. Soki ayaki kolobelanga, c'est parce qu'il a un message à faire passer au travers de ma petite personne à son peuple. Mais na lobi na bino, je suis messagère de Christ, na évolué à un ministère à combat spirituel. Mais cela n'a pas empêché Moni Momo Santu ayako visitenga abanda ko lakisanga ba makambo esengeli na yeba ponga pena koma kopesa connaissance ya ba makambo yo et pas batu mususu. Il y a des choses qui font en sorte que je me discipline. Na makambo Nzambe alobelanga, na makambo Nzambe alakisanga, na makambo Nzambe atia moto ya kati nanga, je me discipline parce que je ne suis pas extraordinaire, mais j'ai du prix aux yeux de l'Éternel. J'ai du prix aux yeux de mon Créateur. Donc voilà, bandeko, pona lelo, nalobi, merci. Na bato balanda kabiso, na ensemble parlons-en. Donc bato ba mona ka maman gele, akoma kolobela papa Kimbangu, bandeko, boyebi ba makamususu bo jijate. Boyebi te makamunini o mutuana azomona ayoki po akoma azwa position wana. Cela ne veut pas dire que na boyi l'église ou bien na boyi place nga ensemble la. Non, j'ai seulement la grâce de connaître de certaines choses que d'autres ignorent en fait. J'ai la grâce de connaître des choses que d'autres ignorent. Je suis un peu en avance. Lokola maman langi azaki na avance ya combat spirituel. Tant maman langi abanda lobe la combat spirituel, bato bele bataksaka ye, aza liboma, aza boye, azo sala boye. Mais aujourd'hui, où nous parlons, ba église nyonso bakomako sala combat spirituel, ndenge maman langi alobela yango. Donc aujourd'hui, vous, nous qui sommes chrétiens, nous devons savoir que Jésus Christ de Nazareth azala jamais mundele. Pourquoi Bakanga Papa Kimbangu? Pourquoi Papa Kimbangu était une menace pour les Occidentaux? Parce que Papa Kimbangu disait au peuple que bato ba yelibiso nzambe ya bapaya. Yesu oyo Papa Kimbangu alobela eza Yesu ya mundele te, eza Yesu Kristo de Nazareth. Ça veut dire Yesu Masia Nazareth wana o ndenge bino ba delocaliser biso ba mema biso na Israël oya lelo nzoka ne Israël ya solo ezali Congo.
yango bomoni na carte géographique ya 1400 ya Sanutu wana baloba na place ya Congo baloba la terre des juifs. Bokotaka na ba YouTube bokende kosalaka ba recherche bofuyaka même ba recherche ya bato mususu basalaka o biso tozoko kosala te bato mususu nzambe a établir basalaka ngo pote bamema biso en éclaircissement dont la Bible nous dit vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira bandeko. La personne qui a fait ses recherches, bakoma na carte géographique ya 1400, bakoma ngo na latin. Place wana ya place ya Congo, batia bakoma ngo na latin, mais ba inversa, ba longola ba lettre mususu poto comprendre te. Tango mwana mobali wana akeko swa lettre wana akotisi yango na Google pour ça la traduction ezali kopesa te. Nde mwana mobali wana akeko fouiller na alphabet latin nda yaki kotia ba puzzle et kopesa siko ke place wana bakoma la terre des juifs mais c'est codé. Yango bomoni même Bible eza codé. Mundele o alingi te to s'épanouir. Mundele o alingi te africain à jouir na ba bien na ye. Bon quand si penza ko akopesa bino livre de vie. Eza la modifier te. Pourquoi balongola ba page mususu na Bible? Ne place ngai mayele nanga e koma ko sala. Nga na combat spirituel balobi nanga briser leurs liens, délivrez-vous de leurs chaînes. Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. De quelles chaînes on nous parle dans la Bible? Est-ce que ça kaka chaîne et ça ba chaîne ba chaîne abiso mindele ba yepa na biso ba chaîne abiso spirituellement, mentalement, physiquement, matériellement, scientifiquement na nyoso ba ye ko enchaîner biso yango wana faut se libérer de leurs chaînes. Nous devons nous délivrer de leurs jougs. Toko sambela to boite mokeli ya likolo na se existe ya solo Yesu Masia de Nazareth yango bomoni ngai na suka kasu na Jésus Christ te na koma komemango Jésus Christ de Nazareth parce que Kimbangu nous a parlé de Jésus Christ de Nazareth. Même quand il avait demandé d'être azala libre yemo kwa mibimisa na prison. Tango abimi na prison o bakanga. Qui peut vivre dans une prison pendant 30 ans? Il y a ceux qui 1 mètre carré sur, ceux qui sur 1 mètre sur, ceux qui 1 mètre 50, ceux qui sur 1 mètre 50. Qui? La personne est sortie de la prison sans bafongola bakadena. Bakuta papa Kimbangu libanda. Aloba na bango. Tananga oto yokanaki na kolo Yesu Masia ekoki na kozonga lisu na prison te. Ça veut dire que papa Kimbangu lui-même s'est livré, lui-même laissé faire les choses qu'on lui faisait. Nanyango o bakoko beta ye ba fimbo ba beti ba fimbo ba zuye ba kotisie na libudu na ziba ya acide à survivre. Nanyango o bakoki kozwa ba kotisie na tonon ba souder tonon babwaki bazwi mabanga bakoti na tono wana babwaki na fleuve Congo mutu wana bibimisa atambola likolo mai bandeko photo sala ba recherche il faut tozong sa papa Kimbangu na place na ye il faut to yeba tant que to sala kangote on se bloque même voilà même l'évangile que nous faisons nous tournons en rond Nasolo bango bandeko na tie mai na munoko te. Ba oyo bakomona ke bongo te ba yinanga, c'est votre problème. Moi je vais avoir les problèmes avec les hommes, mais pas avec les créateurs des cieux et la terre. Pas avec le Saint-Esprit, celui qui est là, qui révèle des choses cachées. Pas avec le Saint-Esprit, pas avec celui qui révèle des choses cachées. Je ne vais pas avoir de problème avec celui qui me donne le souffle de vie. Je ne vais pas avoir de problème avec celui qui est pour moi un nombre où je me cache. Je ne vais pas avoir de problème. Bandeko, nazana ba révélation, nazana ba vision, c'est ça qui me pousse à parler ainsi.
Bato muso bakoloba, kasi maman, j'ai soki bongo kasi comment ka Kimbangi c'était. J'ai déjà dit, hein. Moi je suis Kimbangi, c'est de l'esprit. Parce que être un chrétien, c'est un esprit. Être quelqu'un qui croit, c'est un esprit en fait. Pour l'église, mon côté au côté de solo là. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nous sommes entrés tous les jours, les Saint-Esprit. Je dis toujours ça. Entre-temps, la Bible dont nous lisons, on nous dit Jésus-Christ de Nazareth. Tangoya kei, alobini, ou soit Jésus, oyoba, comment la Bible, alobani, je m'en vais, je vous enverrai qui? Les Saint-Esprit. Yesu, oyami monisaki lokola mutu, aye vers biso, ami lakisi lokola mutu, alobi ngai na kei, mais na kotinde la bino, molimo mo santo. Et on nous parle Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Ça veut dire que le Saint-Esprit est venu aussi. Mais le kola, biso, baloba na biso ke molimo mo santo za mu pepe, molimo mo santo za ndeke, biso pe na mayele na biso to suka wana. C'est là où nous avons un problème. Parce que la mission que Jésus-Christ a laissée comme continuité doit se faire avec le Saint-Esprit. Maintenant, le Saint-Esprit, nous ne l'acceptons pas. C'est là où la Bible vient encore nous dire que bateau va blasphémer contre le Saint-Esprit, ça est impardonnable. Parce que de là où nous sommes en train de partir, beaucoup seront impardonnables, malgré que nous disons que Dieu est compatissant. Mais Dieu a parlé dans la Bible que bateau va blasphémer contre le Saint-Esprit, ça est impardonnable. Allez-y comprendre les choses divines. Allez-y comprendre les Écritures. Est-ce qu'on peut blasphémer devant un esprit qu'on ne voit pas? Bandeko, toza piégé. Et c'est mon abatoyo, mayele na bango eza renouvelé. Mawana bato bazana misu bazo monate. Mawana bato bazana matoi bazo yokate. En tout cas, j'ai eu cette grâce, misu nange fongwama, na comprendre. J'ai eu cette grâce, matoi nange fongwama, na yoka. Nous sommes dans nos églises. Nous devons être là. Balobi na biso te changer l'église, to que de partir par là. Non, mais nous devons savoir. Papa Kimbangu, mission na ye na Congo, ezalaki nini, car c'est le Congo qui va diriger le monde. Bible ka mutezo lobake, batu bako uta bipai na bipai, bako matana Jérusalem, kokende ko gumba mela nzambe mokeli. Jérusalem waneza wapi? Ba adorateur wana bakuta bipai na ba nation, bako kende ko gumba mela, baza wapi? Nation mweza nini? Oyo nzamba zolobela biso na mokanda sophonie ke bakosimba biso na bilamba batu na biso tolakisa bango nzambe azalaka wapi. Ndenge nini bazoloba ke les peuples que vous voyez là sont sortis du pays de Dieu. Quel est ce pays de Dieu? C'est écrit dans Ézéchiel. Voilà les peuples. Balobi tosi to bebisa bantiki na bango. Babiloko na bango motuya tosi to bebisa. Voilà les peuples qui vient du pays de Dieu. C'est écrit dans la Bible. Bandeko, nasuki awa pona lelo, tokuta na lundi, tango bonde laka, loba na nzambe apeso mayele. Tango tanga ka Bible, loba pe na nzamba fongolo compréhension. Otanga Bible lokola ba ne passé te. Tanga Bible, joie révélation, comprendre qui tu es. Nous sommes les peuples bantous, nous sommes les vrais Hébreux. Les vrais Israélites, c'est nous. Israël d'aujourd'hui a été créé. Et ça a été créé. C'est nous les vrais Bantous qu'on est venus usurper l'identité. Histoire, il y a Jacob na Esaü. Mais bateli binango kaka. Oh, Esaü na Jacob. Ndenge nini bana mapasa babotami. Wana mundele, wana mutumwindu. Bandeko, tozo kende. Pour aujourd'hui, je m'arrête par ici. Que l'Éternel et Dieu Tout-Puissant puisse vous bénir abondamment.